Bitoza na système ya digital momo tandela bango bekso balala batika na ko subate check suba bientôt na mbetu donc tala kaka ya bono existait na Stockholm bomoko ya mboka sita makasi bomoko ya mboka za pona bomoko ya Congo bomoko ya mboka pa popi motoki bala lobi botala ka bomoko ya mboka. Merci bako sabinote yango ne mikolo yo wana pena to matio kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3W bomoko ya mboka bino bomona nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi digital momo le caméraman plus suspect au monde mboka to na site ka moko bomoko ya mboka de ce côté na site on a information vous comprenez. Salut chers internautes de www.bomokoyamboka.com. Voilà, tu es sur une émission Nabino toujours Masola Kati de Bolingaka. Les lots bomoni bien plateau ya kotonda. Donc naza vraiment là invité na plateau ensemble na bango. Donc obeta toujours Masolo sur le phénomène gigolo otolobela qui la fois passée. Des sujets tozongi na sous les lots na plateau na bisa Bomokoyamboka. Donc papa va lobby que non voilà. Trop c'est trop, bolobi pe mingi, mi bali, bazo profiter la basi, tout ça. Et bango pe balobi, ba yana nous ba bakisa moi un plus par rapport à mi bali, on ne sait pas ce qui baroza part ya mi bali ou je ne sais pas moi-même. Au moins débat na biso est basé sur phénomène gigolo au tozo vivre en partout. Na poto, na Afrique, par-ci par-là, tout ça vraiment fléau, on est vraiment na kat na biso izo bebisa izo détruire. Donc yango na ko passer déjà na présentation ya ba invité na na plateau na lingaba se présenter eux-mêmes. Donc na ko banda kuna na suka papa na biso komono nani ovandi wapi et tout. Non ngai David démocrate qui paraît peut-être qui paraît ba bajoter on a défendre papa. Voilà, na kena maman Pauline, boyebi déjà. Maman Pauline, oh boyebi. Na ke de l'autre côté. Boyebi déjà. Maman Judith, voilà. Et papa na biso kuna na suka. Merci nga komonanga papa Victor, mokeng naza bongo awa pona ko défendre ba papa. Donc voilà, ba papa babi. Trop c'est trop, ba maman bolobi trop, bolobeli ba papa, bolobeli phénomène gigolo, bolobeli mibali oyo ba exploitaka basi. Yango lelo toyi na plateau na biso. Na ebité, tozo yoka mibali oyo ba exploitaka basi. Ezo lakisa nini? Selon compréhension na invité na nga papa Victor, qu'est-ce que tu attends par là? Merci pour la parole. Nangina lobakaka po bato nyonso o bazo comprendre te mo gigolo na laxinini zali nalingi avant na répondre na question na yo o expliquer nga penza problème eza nini po bozo attaquer mibale boye expliquer nga. Donc OK, problème eza boye o tozo lobela je sais que oyebi quand même gigolo, qu'est-ce que ça veut dire gigolo? Eza mo oyo eza toyebi yango biso nyonso, ce sont les hommes qui profitent na basi mibalo basala absolument rien baza wana juste au moins c'est ça la boye azo flatter ba bolingo lokuta alors que na mutema alingi était au contraire alingi mbongo ya mwasi wana soit azana ba intérêt moko quelqu'un sur mwasi wana eza vraiment bolingote oyo toyebi ndenge ezala bolingo ya mwasi na mobali. C'est un peu ça phénomène gigolo o tozolobela. Alors, ce qui n'a landa bien na ndengo lobi ke mo bolingo za na kati omoni makambo ya bato oyebi ndenge nini babanda kite mwasi na mobali po obanda ko qualifier moninga gigolo bolingo za nan eza est-ce que mwasi muto alingaki mobali ou bien mobali muto alingaki mwasi po et comme que moi mobile azo profiter na mwasi wana nazo monsieur mutune pas na aussi. C'est là on a un journaliste, c'est moi qui pose plutôt des questions donc bino bozana juste pour na koloba ko ya nola en plus je signale déjà que c'est un débat contradictoire donc oyaza pour la ninaye tous à la un peu au cause de même avis na maman Judith tout comme maman Judith à cause de même avis na David na mère Pauline donc moi ils ont débat quoi nous n'avons pas gardé ni naie et tout ensemble pour débattre sujet on a maman Judith moi par rapport il y a
gigolo, phénomène gigolo. D'accord, le baboué. Nakoko répondre mon qui papa monsieur Loba. Gigolo était là quartier qui soit tous à la faut moi si mutabanda qui kolinga to mbali mutabanda qui kolinga non c'est pas ça. Bolingo eza eloko moko bonga la koloba ke non. Quand on parle de gigolo eza mibali oyo bazawana ba profitaka na sima ya basi. Moi si azo sala mbongo na ye alinga fiwana alinga yete ye azawana kwa lié ba mbongo. Et puis la plupart ba gigolo baza ba marié pe susu. Au moins azana mwasi na kata ndako amoni fi mo soit asalaka akoluka alié ba mbongo. Siko biso basi to sito comprendre ngo que non il y a des mibali yo baza alingi na yo na bolinga solo te mais alingi alia na yo ka mbongo. Il y a aussi que d'autres thèmes ba gigolo. Donc quand on parle de gigolo wana, eza batu oyo, mibali oyo baliaka basi mbongo. Ya za wana pona kosala makambo marque wana. Donc voilà, mibali oyo baliaka basi mbongo. J'espère que aux mois briefing quand même il y a elo kongo tozo lobela, lelo tozo débattre na plateau na biso lelo. Mère Pauline selon yo gigolo azanani. Gigolo kande maman jidita utolo bana. Donc les amis balo balingi vivre na sima basi. Et ami balo alingi kolia na sima ya mwasi donc nyonso ya ye na sima mwasi ye moko afandi alingi osailo monte moi ça salela nyonso. Donc et baza ko escroquer basi bolingo. Baza ko escroquer basi na bambongo na confiance mutapesi oza ko escroquer nyonso. David na mama lo baipa na yo étant que mobali comment ozo mona eloko yango comment ozo apercevoir mo yango gigolo non na cause na sens ebele na cause na deux sens sens na neti ni to na bamboko yo na to na cause na mukandate ozo kombo na ko na sens wana ke na mukandate na yo luka mo tulingana mwana mwasi wana na ngana musala teza na musala comprendre wona na ko lobela bango ta gigolo. Mais il y a un normal, il y a un bon balai, il y a un bon balai, mais il y a un raté. On a condamné. Mais il y a un seul zaté. Mais on sait qu'il y a un couple, il y a un seul homme, il y a un peut-être la Chine avec la Chine, il y a un kasi balobi neti bino basaper surtout bino basaper ndependa bo vandisa masolongo ya kijigolo zo basaper à Paris à Belgique à Suède tellement que bolela masola bilamba bolinga misala te donc OK quand pas moi c'est au monique moi c'est bon moi ça va saper alingi 3 à la chic donc il faut azo par-ci parler pas basi wana oyo bazana moi eloko pour la ngari jela longo na ngari longo déjà pour na salaka asalaka nanga déjà asalaka musala makasi po patron nanga pela ya na bien ke nyama musala donc ngap na salaka bon na mulongo ya basu wana po mosa mundele so salaka te pour vivre binoté on essaye yebana parce que l'arte il faut l'arte pour vivre binoté vous comprenez donc na mulongo wana ba sapeur ba ta bazali mais nga mulongo wana te déjà na salaka nanga donc na salaka tout pour la moisi pour moi ça va la chic. Vraiment, qui est à l'objet, David a l'objet déjà hier à ça gigoloté. Et Tony Toko un peu na moi moto ya eloko yango. Fleur yango na banani baza la base ya eloko yango ki gigolo wana. Na peut-être na benga ki gigolisme to nini. Banani vraiment baza na kati ya base ya eloko yango, eza base ou mibali. Si je peux répondre, eza vraiment pour na eza vraiment mibali. Pourquoi papa prend la souka au tico le bac non on va les souka zo salaté et puis moi si on dit mutazo sala oui bilo kwa nezali mais sikoyo mubali mususu asala kate mais zala na moi si moko kwa koko aider yo mais sikoyo ezali mibali mususu ndenga za na ba situation difficile mais azozo abasi na ba mboka nyonso asenga ba mbongo yango na tozo benga ba gigolo pour pas ezali mais sikoyo bino mibali bokomi ko profiter na ngolo kwa pas césar omoni mwasi mo asalaka yo lingo profiter na ye olinga ye te yo za wana kolia bambongo mais ekoza pi mobali muso bien sûr oza na pasi mais faut na moko wa ko aider yo muso ba komi mibali misato wana ekomi eloko mususu déjà nango normal mobala za na ye na pasi
moi ça est d'arailler ernion son invité même police au répondre moi ça sango normalement mobali eza temps et kokoza na temps moko mobali aza na difficulté moi c'est azawana temps mususu aza na situation moko eza stable akoko aider mobali eza normal mais et comme habitude te eloko to boinde habitude parce que neti ba jigolo ane comme habitude eza aye neti aza na situation moko difficile yo oyokele mawa na bolingo oza nango na ye opesi confiance ozo aider mais ye aye epa na yo eza nango te ke po na za situation moko difficile eza nango ba je na ye ta musuku tu musala kuta linga ne kutu koyoka koma musala te donc ye po na ye donc aye pa na yo allié o ya olie pa na yo aluki côté mususu allié o olia côté mususu ka bongo ce qui n'a zili loba na koloba boye toko pesa kaka condamné kaka mibali te boyebi te ndenge babandaki te elo musu na koloba ke po mobali akoma jigolo il faut tala pe mwasi ni naza na ye parce que basi mususu lobi na solori na mwasi moka lobi botiki la biso mibali na biso biso awa na poto pedambe eza pasi pona koza mobali o na kangami na ingamo na zo bokole na zo simba ye na sokolier na longole na bongo siko mabeni ni soki mwasi azo s'occuper na mobali na ye balobaka mwasi nda simbaka famille mwasi nda simbaka libala mwasi nda simbaka soki mwasi azo s'occuper na mobali amoni ki amikoki et pourquoi beaucoup bien mobile nizo gigolo et pourtant boyebi ke air moko misala eza pasi ngana ko yebisa biso boy yo za mwasi mobile azawana boke na bureau moko moni ke ba bureau muso ko ba place ya musala ya mwasi ezali mais place ya mobile ezate siko na place ya boy mibali basala ni. Donc si je comprends bien, papa Victor il est venu dans une part, il y a ba gigola lobi qui est normal, moi ça s'occuper na mobile n'éviter misala papa nani misala eza passi partout eza karaté que non misala eza ka passi pour la mibali non eza bongote oui ba maman wa utolo ba wana soit que non tout batika mibali na bango ba boko la mibali na bango mais ka ba même ba maman wana pi mutu ba bengaka pe bango wana ka bazo lela que to lembi pe ba système ba gigolo wana to komi na suka to bimi awa pa matin parce que ba maman wana pi bazo benga bazo lobelango. Bon, tu vois, mais ça n'a pas que non, soit pour ma maman, soit sur une dernière de l'autre, ils ont bon côté. Pour l'anglais, ils ont dit quand vous photo, tout le bel ayango pour ici là, pour aider et coquille cause là. Mais le quoi, moi pour notre aider à l'habitude, il a aidé le lobby. Pour mine tout le monde a aidé, il a soukata on a bana besoin. Et à Vimbani na hier, à quel cas Lucas moi si mon sousou. Nous avons histoire mon sousou pe, ngai na vivant la quartier na biso. Tant qu'il m'a pas tangi si mobile même si à l'université assis ici mais tant à comment qu'il a posé sa balle à tali moi c'est tu commences à vieillir hein à quel point Lucas mon sous père bala mon sous alors ceux qui pour la basi pour la font la mise on va plein de côté tika za na bon comment la bon mon lingala. Donc si je m'abuse pas na éviter idée oyo maman Judith a tout à l'heure par rapport à basi oyo balinga mobali azali na position moko ya ani eloko te eza bientôt malamu olingi mobali na yo aina rien ondimi boza na ye espérons que kosimba un jour ouais eza bien na mobali eza que c'est vrai eza vraiment la difficulté ni tout ça eza bien pour na mobali autant ça eza la difficulté un jour à reconnaître quand même ba bien fait au sali ponaye siko et à ma bé na mobile autant mususu aza difficulté moninga lingio na difficulté après difficulté wana omoni aza isusu na tina te oke oluka o yo moni ki aza utile pona yo donc otali kutu ba bien fait o moninga sali souffrance o moninga souffrir pona yo tali yangote côté ande comme mabe donc côté comme mabe David par rapport à kozanga reconnaissance c'est pas mibali. Comment you muninga mobali au que trouvango? Bon, d'abord on est dans mon lango pour te baser dans le qui gigo botan qui gigo ne peut ça tout le belango. Na Suède na base na Suède. Vous comprenez? Mais on parle pas de la Suède parce que vidéo est dans la map. Oui, partout mais tout ça on parle de la Suède. Na fa lo en Suède, quand Suède ba gigo ba ate.
Voilà, c'est long, yo, ndo, viva, c'est la gigolo, bazat. Ouais, c'est long, yo. Moi, la boue déjà, tout le monde. Mais Pauline, ni apparemment, nga boyango, c'est long, yo, bazate. Mais, bazali. Ah, écoute, une dégoûte de bassin de baba. Baba, le bouffé de gigolette. Gigolette. Non, basi mama gigolette. Donc, basi a souhaité ne pas ma gigolette. Basi ndi. Pour mon bal sur santé, faut que le sala. Ah, normalement, on a souhaité. Au bas sur sala, tu ne sala. Ah, mon bal, il faut sala. Moi, si paie, il faut pour sala. Ah, ils ont mon tunion, il faut sala. Sala. Mais si quand je te le dis, non, pour n'anga. Non, condamné mouto qui est. Net, na difficulté, mais net, na biso na yena mboko na mukandate. Na moni mwasi. Ndeko mwasi tulingani faut mutupe mutunye sala bien vous comprenez pour mingi ba ali mo so aider na erwana ozumu kano franchement na mboka apro boyi babi la plupart ya baso pe ba pesa mibali mikanda ba vanda te pour ba nini tant pour moi c'est le point faible nanga asani a manipuler nga ni te ko boto kima yango wana pour na mi akomele mwasi dola akomo tinya mo so ko sala te pour une point faible na mukanda te la mukanda donc mo tinga ngablo nous so na bebe ça moral mobali ayo zela mais so na bien o sala na do mo ko na lingo so sala na mo sito ke na do bi mo to sala bien na boye kwani et comme ma bene place wana donc moi si oza mukanda te ozo espérer mukande pas moi si ozo supporter bien que na azo sala boye ozo supporter aka ozo elo ozo lukolobi ye a mo na yo et c'est l'action ya ma be déjà linga lingo pona mukanda te mais linga to linga bolingo moko ya solo yango to kuma difficulté mingi na mboka na biso pour moi c'est so boya ko linga mutaza mukanda te pour so linga okima mais or ko mabaya na bolingo anga lingo bolingo solo vous comprenez mais so ko na difficulté linga na difficulté wana to linga na bolingo solo mais supporter pe okipe mobali pe okipe faut supporter pe mabe ya mwasi wana ya mwasi bien katinda rayo asala ko boya poser mukanda wana pourquoi pas mobali maman Judith pourquoi pas mobali supporter pe mabe wana tant que yebi kaza gigoloté ah c'est ça normalement ocho lo bailo comme eza malamu papa David bien sûr ezala bongo em soso kuti mwasi azal jana mukanda yoye mais système ango to lembi ango la plupart ami bali o bazo uta soit Afrique Congo batiki basi na bango na bamboka na bango ya ye uniquement le comme mukanda mukolo rozo mukanda sa yini nyake na ye siko biloko bongo na ko aider ndenge ni na ko aider yo ta comme si biso basi mitema mabe na poto mutazana mukanda te nazo banga na wako linga pona éviter bombe dina bombe linga non nga conseil na kopesa au moins na vie te tamwa na vie auto c'est mabe to sala ke futa mana si au moins ni tamwa ko luka to vivre na yo o enanu fona bala yo c'est l'autre de temps ça vindinge ali mais tant na bala to yo sali 5 pesa mukanda so na kimio ni konanga na so vérité lo samba mwana mwasi indima makoleka mobali so to eba ngoti vous comprenez donc faut que ça la tout que non attends bo ndemo ka bien que ozumu kando kimi wana pa na condamna makamwana kasi wa bibali ba comme déjà ba raison ebele mwasi oyo boye bana kotana nga na loba normalement ebele o tam susu bakimaka parce que naza avec exemple msusu muto yaki tam so ayeka pona ya no luka mukanda mais amona niveau muninga edeye ndenge muninga se donner pona ko edeye ozui ba reje ndenge na ndenge onyokwami ensemble muninga se sacrifier et comme on a souka pa yaki ne pona mukande changer na ngwa et longo na pona mukanda pe bafandi mais des fois mso ezani ni basi o ba opesa mbal mukanda neti na mboka otozali na ebe belé donc ezale kaka so kaka ba moni mwana bango obima na mbale azana mukanda te mbale na te nini tout ça ebele batikala na bana na maboko mibali bakenda pour mobile na tonga sans papier azan avenir te ouais donc azan avenir te donc e bani na famille no babandi ko dénigrer mobali yo moko pe lisu mwasi européen ta mobali no valeur yo moko po bandi o dénigrer mobali azan valeur te au fan na place wesia ndeza kutu voiture otamula na somba ndeza na kutu kolata nana ngam na latsa ke senga lati ete matro
ndenge ezana kutu donc bofanda na ndako yo mpe kaka olalelanga bapongi boye nde nini na ndako nini tout ça osala elo mote ka nga mona obunda na nyonso nga mona ko mobali nga mona ko mais même Pauline tu trouves pas que wana mpe moninga mpe mwasi akoza na mwa raison ya ko se plaindre toza na Europe tobi ba réalité ya Europe il peut se faire que oza mukanda te mais on a au moins des possibilités à ko sa pe na mikanda mutu et oza mobali il faut bouger quand même yo vanda rabo na ndako vandi muninga moko mwasi azosala nyonso ye mokanda opesa omukanda ye moko asombela ko parfait asombela ko jean omoni neti ana Suède pona mutasa na mukanda mutu en tout cas eza moi difficile tant musuna bamboka ya libanda ekoki nango leka mais aneti na Suède est difficile mais problème eza moi si tant aux yeux mobile on dit déjà mobile na tant aza a difficulté tia mobile na comme mobile comme ça mobile moi cité pour yo aider mobile pour na yo pesa mobile mkanda ou comme ça mobile no moi si wana eza normalement normalité mais na nzela obiso tolo ba ya bajigolo eza kate ke o muto azangi mkanda te mususu azana ye na mkanda na ye mais vi na ye ya fanda ling aswana ne kutu na musala alingi no lukata alingi no za mobile te aye kutu atabo fingie donc miso kutu babwaki la bilo libanda au moins bila bilo comme na babwaki libanda pona nini akosi mwasi na kei matanga or kazane na matanga te akzane na ndako mususu ale mwasi oka ozane wana bofande bo solola afungoli téléphone mwasi no azana ndako oyo kana makamnyo sunde bo solola kasi persona na zomse mo maloba kotoyo bomoni te ke wana pe basi pe baza la base ya encourager les maillés moi si wana pas fongo la téléphone wana musa yoka donc sûrement qu'il a dit que non le monsieur a une autre femme à côté ouais mais accepter na yango et puis le monsieur ne travaille pas le monsieur se retrouve ouais na place ane nini tant omoni liboso obanda kokosa bango ya okosi ozongi bokosi mutu moko oyeba te ke ozokosa oya ya ye kutuna linga kete moko olandanga ozongi koto ye kutuna linga kete moko olandanga tant siko a comprendre asalini azuyo siko a piéger yo pe ale yo ozofinga na ndengo ozofinga ye nyoso to oyoka parce que tali bien basi yango ba kotika la te ngala yebi susu une histoire et le cas entre les copines ba se retrouver que bazo bivana mobali moko pendant la côte dans koloba ba gigolo bazo profiter na biloko wana trop non je dis na si ça moi idée nanga et ba se retrouver que ba bimana mobali moko entre bango basi quand même bayokani bayokani ya témoin mbala sa biso boye to boya ya to boya ye vraiment et to kabwana et d'ailleurs ba bengi mobali o wana msusu bengi mobali nga kutu na boyi yo boye wana msusu abimsaki deba boya mobali et akepa mobali iya ke na ye ko bunga lingi na ngayo nga ko boyo te nga na yi oza kaka na yo mais en même temps mobala yesu c'est pas wana mais mobala linga ki l'autre mobala ye pas wala za histoire nga mona vivango mobala ye pas mususu wana ya bi nga kuteza boyo nga na tel to kan to tika yo za mobali mabe mobala bi ye pas lo bia boyanga zela na benga mobala bengi ye abia lo bia ko benga nga na lalaki na zo yoka bien te mamno zo yebisanga wana bandi ko se plaindre o sala nga pasi nga na linga yo ye kutukuna azaka ndumba aza mobulo aza mibale belé na ifasi kutu bazana ekiri mo basala babenga ekiri na bango boye place wana vraiment yebisanga biso basi toza ndenge nini nga po benga ngo donc eza buzoba basi o bazo sala parce que buzoba ngo mibali bakomi ko profiter nango surtout ce gigolo amoni makama ndenge wana yebi ke non deux filles déjà basi bayebani na kombo na ye okuna na bimakane kuna obika osaka aulia penda binombongo siko osaba ba jemoko boye omoni kutu wana kuna kutasomela yenga boye ekomi bongo poani okuna sa nini obimisaka ekomi mo rivalité ye kuta pesa yenga boye ko beaucoup kabela mobali ekomi lokola neti ke no preuve la puis tchanga pina tcha donc eza bizarre donc wana sombi asomeli versas okuna te comme biloko mwa bongo donc pona nga ba gigolo bazo profiter nango mais bana basi soto tiki loko wana te na oui papa Victor
atali yo malamu te eza mabe soki azala koloba mobali sa yebi déjà bawela na bango ye abimi ne bogar abimi na ye bien to mobali abimoni star basi bawelela ye nena loba kaka basi bango moko bazoloba mibali na biso wana batika bango botikela biso bango eza na mobali mosusu olobi basi wana soki biso te est ce que bino bokozala soki biso mibali toza te est ce que bino bokozala mpona kochange kaka ampoule oyo il faut ka mobali azala mpona kokende oyo kobwaka poubele kobwaka poubele mibali il faut bazala sikoyo nyonso wana boza mwa reconnaissance wana teke à part oyo bozobenga bango bijolo bazocontribue mingi bazoloba botikela biso mibali na biso tolingi bango bino bozokotango likambo na bino Papa Victor awa eza to na poto to la poto ba mibali bino bozoloba soit mpona kotia ampoule so boyeda biso normalement surtout l'année ba couple eza vraiment uni mobali asalaka mwasi asalaka awa na poto mosala mwasi ezalaka te mosala mobali ezalaka te mwasi okokotia mpe ampoule likambo papa kosala na ndako yo mpe mwasi okosala yango c'est pas ça ozoloba eza raison te boza nde kaka bagigolo bolinga boliaka basi nde mbongo so oza gigolo na ngonga oyo tika nde ekomi siko kopesa mwa bien te valeur na bino siko ka bino mobolelaka o mwasi kuta koma osakana nanga mais tu fais rien à la maison napesa respect ngo ndenge nini nasombelo elamba olia makambo nyonso mais non ebongo ba gigolette kasi tolobela bango nini tenga neselo za parole pardon na gigolette wana sikoyo mwasi oyo mobali ye mwasi azosala eloko te mobali azosokipe na nyonso mais mwasi mpe reconnaissante ata moke te basi wana nga nabenga bango basi babongo esalaka te mais mwasi moto ezosala ayebi ke mobali nanga azosalela nga nyonso napesa respect sikomoni ke eza réciproque mais mpona mwasi eza quand même normal ndeka mwasi toloba gigolette mwasi faut sentir que mobali azosokipe na ye donc chérie je veux ça fait du bien mpona mwasi mbongo mobali ezala vraiment elengi na kolia David ozaki na moi à dire ce que yo mbongo mobali ozolia mbongo mobali tomona na Afrique bamama na biso donc bamama na biso bakoko na biso mobali akende musala asali musala ye azosokipe na mwasi wana na Afrique ya mwasi na Afrique eza pende moko na parce que bungisa culture na biso nyonso tout bungisa ngo déjà il faut toujours que mobali azwa soin ya mwasi na eza te que mwasi koma azwa soin ya mobali wana oza mobali te na yaza parole ndé nini omoni pourquoi continuer na tokera na gigolo omoni tebolo ba gigolo wana ya faute mibali te total place mobali wana est-ce que misale yali ngana mona gigolo nokota mboka na banga no mi en France na Belgique natanga mboka na bolim sanga ko nde pena ba ebeli mais to pesa ba faute misala ni exacté misala ni zate mais na ba France kuna ba Belgique il y a ba possibilité ko sana micro-opération ba découvrir ba africain bazana ba place ba ko engager ba misala penda bande France a monde munene na ba oui pardon na koko répondre au moni mobali azala mobali atikalaka mobali ezate que pour moi c'est azana moi facilité moko yo ideo yo komi na o bébé au fin na ndako olingi ko forcer te il faut quand même qu'on force ba coopération za ba makambeze il faut quand même qu'on force Pauline akatu te bongo kozanga misala ngozaka pa ba mibali to ba pimelika mibali misala ba cité tele moi vous avez été ndeni na France na moi pena na lobi ngo venda moi pena mobile na château rouge ba toko mbinga mbaka baboka on a célibataire pas que ba maman na tout ba tika ba oya maman na ga moi taite modibu moya te maman na taite pena bien ala sona trois ba maman ana jeune ba binga Mario ba pesi ba maman ba wele pe on a faute na bango te ba gasa boga wana ba comment ko utiliser ba beauté na bango ba sala makamba bongo eza mabe wala mabe you eza mabe ngape na moto na lo bango pena mobile soko to sala te vraiment ya mabe le wande kuta na difficulté wolu comme ça les até mais moi c'est aider mais moi c'est aider ndeni ngap na éviter bon comprendre nga mes invités au moyo mobile azo se respecter au fandi na ndaku moi si a obimsa mbongo na poche moi ça bimisi portefeuille na bimisi mbongo apesi ozwa oyo kata sonité hein quand même ba papa
ngai nako moi ça elio mbongo bozwi mbongo moi ça peut so carte na ya banque na boite so nyezate na boite ezo dépendre na bolingo na bango siko bolingo wana esali ke apesa nyonso bolingo ekouvraka nyonso ami pesi na mbongo na bolingo na nyonso tu siko amoni ke mobali naza na ngote asa nini atika ye akende koluka libanda. Et en plus, non seulement de s'occuper de mobali, na bande comme mobali na Afrique. On rappelle on est comique et comique une job qui m'a posé wana eza baso yo bango moko balingi alingi amisa alinga somba bolingo. Moi so comme so nga yebi eza mibali nde mutu basomba kutu bolingo mais ana poto to kamwe komi moi c'est azo somba bolingo ya ko somba ye moko donc ozo boma nzoto yo moko basi a marque wana baza basi oyo ndika to ba la fois passée bazo ko se sentir kaza moi cité voilà la place yo zo famille na nga janga so famille na nga do na nga famille na nga mobali pona ni eza bolingo nde bolingo buzoba yo bino na koki ko mwinga kwa tele mnani ngala hotel mena net onga na mona nga moko mobali kitoko ake osaka na bino yafuta mwasi ye moko elo nyo landela wana to yebite elo bino mobali moko bino misatu ozo na mobali na moko elo bola ndana to yebi angote bino basi bana faute et comprends voilà landela wana elo ko déjà partout elo nga non elo ko elo mo na yebi angote tout la bien na kuta na mwasi muka lobi moni mboko yo mboka mindele bo mibali pe banza pasi na ozwata ata oyo moleki nzela ata na sokola ye akomata marque déposé na ngai mais ce que mon troisième agent marque déposé na ye marque déposé mutako za marque déposé na marque déposé on pose na respect montant pas yeux marque déposé mais pas marque déposé on va changer exactement ba sukolio ba bongiso après oyo l'accès bizarre wana nde mabe wana na compte ngai na za syndicaliste ba papa malgré wana ba papa be botala bolembisa pe kaka mwasi ngana komona mabe mwasi azana ndako na obe ate akabwana oyo mobali antaki mobali oya kokota na libala mais tous a pu mibali quand même mobali faut la ta pantalon ko la ta pantalon ya rose te quand même faut la ta pantalon noir problème c'est ça moi si mususu on attend mususu ay sanga depuis na banda olingana mobali alobanga ngate kya bala nga omoni yangwana kana o forcer kaka lokwa tozana e kaka to bongisa ni tout ça mais ezani eza ko tula te eza espoir que akobongisa ye e ko simba natanga mwa koro muke balobaki natanga suka basi bakoma muke non ebele bibali bakoma muke mais mwasi basi baoya même 10 balobaka mobali biso lingaka yo yango eloko kisama vous comprenez papa mais nalobi bongo mwasi ka ye moko mobali moko wana na baloko malamba mobali ka moko bona ndile pona nini et puis ka mwa bolobi ke non mobali fona liesa mwasi na zela la katimo au moins pour toi et sengi o basa senga mbongwa eleki basa eleki ya solona ya mwana mibali bakome bashikolo non tena na pesa mwasi na mbongo osamsani mais attends on pesa mwasi mbongo il faut ça musala sikola komi sikango donc place mibali bakoma bashikolo mibali ya photo penza nde ye tozana bangwa okomi pede sikango mibali bino bajara ma mibali aboye photo longa bino barrange mibali pona nini olobi bien que moi ça salaka na pena salaka siko bino ba mibali ya bongo na yebi so pesa bino bongo ni na pesa bino na yebite limza loba na ndeni nazokoma eza mibali mosusu azopimela même bana na bango mbongo pani mama salaka wana condamné mais yo siko lobi que non maman salaka mais nous sommes des Africains
Oui, c'est ce qu'on a biso. Banda yokanga papa David. Banda que banda bokoko na biso. Mo balde mutasa ila kama wasi. En Afrique. Bien sûr. Mais on change comme indele. Eza na mibala sukuto. Aozwa bana ne na ba weekend na osenga mwasi il faut pesa nga. Donc azwa ka bana le 20 pour une bonne drogue. Donc il faut pesa nga mbonga bana. Après quand azwa bana nga kia bois ki bango quelque part kena ambiance na mbongo. Nzoka mbonga bana ezaka elengi boye. Est-ce que boyebi ke mbongo bana ezapona bana? Ezapona ko sala nango ko suma ba bijouter ko tonga mapango te ou bien ezabana pourquoi bozo sala boye? Et bongo na kati nango siko tozolo ba makambo ya gigolo yo. Ba gigolo vraiment biso bino moka basi ne bozo pesa bango mito makasi. Ah oui, boli les portes. Ah oui. Ozo che musukusuku te. Ah, azane ya. Là la ligue to beta non li solo David a aussi soulevé awa. Et mobali David a mobali azo sala, c'est la meilleure Pauline. Mobali yazo sala, moi si azo sala. Donc mbongo ya mobali ako kabela moi c'était moi si sala. Alors que baka mososo na photo. Adam pour ça la Ève. Na c'est la yo. Yo kana c'est la yo. Oui. Démocrate cause na raison na mama yo kana. Démocrate cause na raison. Yo kana. Démocrate na cause na raison na moko parce que ba mama moko babika ah lokola mobali asalaka mbongo na ngai à côté. Principe mbongo moi si oui. Mbongo na ngai à côté. Côté na mama tolongo en Afrique. Tozonga na poto na situation poto et kokoza la teke mbongo na nga na yanga moko yu. Wana kokoza ndengo na pe. Wana mama o basala ngo et déjà défaut parce que tant bozali o akeya sali azui o akeya sali azui boye bo chango na mesa c'est ça. Bokapo mais mibali lokwa ba David des mibalo balande la kana mbongo ya bana donc kota ki otan o saleli de voici soka ke wenze tika ye bozela ngana loba yo zolandela moso somba ki litungulu ya combien bozela David et tika ki combien papa ta yo papa jigom su ta koti na ndaka mwasi boye asombi biloko point pour bibale ya ndenge nini kana mboko yo o comprendre nanto balanité yoza chez bino ngana shenga o comprendre mais na yebi ko osalaka même osalaka te ozaka social to tika lokutana no o comprendre mais ngato na osala ngana ineti ngaya ile ndena tilinga mukrano to na mwasa ngata ya salaka na yebi ona sala mwasi na ngai mais eza te que nanto balanité yo ka chez bino ka chez yo mulaka ayebi ke ngato ambo le 25 o ko na biso na bela nga bela kate ka yebta bela moni siko kodia te na koma surtout ça ko bala na ndako moko eza ne vérité fo eza la susu mais so pas chez bino ngala shenga te esengi na boyi yango siko tozo ba na kodia na alobi ba okotela mibala ba jigolo mais ya lobi nini ata na poto ata ozo sala te social a futaka ouais social azo futa yo molingi moi ça salelo nyos tout de A à Z oza mbali toza mwasi bon wana mbala bon wana ka ba ko mabasi utu ko ba pele ko moi bien papa David alobi ke no mwasi na nga ndako yango siko tozo loba ba jigolo wana mingi yemsuna abali yo namte mona namte abandi ko senga yo mais faut timba ko netinga na timba ngala ngala omuso bayina yo pona na kima nzela mino pona ni na kima yango pona bongo na ba vérité non David ya lobi akima la africaine na kima africain po esengeli ya marque moko na ebiti siko ba genre ya mibalo to yebi na kina zuyo ato sala ranozo wa mo salaire na oye auta salaire na yo wana te azuyo a loger yo a héberger yo azo yo charge mais siko ana poto j'ai ma père pour dire ah na poto to mibala bongo donc ba existera te c'est ça omoni ana poto siko et comment omoni o ya oloba et comment le contraire omona ozana mobali moko donc soki babandi ko benga pona mbongo donc oleli
tant mususu kutu nande kona ba kutu azala atane loko te parce que ba bandi déjà ko benga et comment biolo beza pona basi mwasi arobielo o kuna koko na biso boy ezape na mbel msupa oyela mwasi siko ocha na mawawana wanga na ebi mobali aoye pa mwasi o mwana nga kutu na Kishasa kuna mikolo kutu penza matro mbongo ezate mwasi pe azozwa mbongo azopesa azopesa ok mobali azoyane kutu koshina mwasi teke na ndenge soki ya na bolingo na ba mwasi apesa te azoya kokosa mwasi po mwasi abimisa mbongo yoka na mwana mbali aza na bela siko na moni ndiye to koti na vie ya couple mais au dozo bela concernant ba gigolo donc on englobe les deux parce qu'il y a des gigolos qui vont dans la répondre moi c'est nga ndako lobaki bien yo kanisi bino mibali bokanisi so nini ke lo so mibali nga ndako na ba difficulté na ko aider te na ko aider mais siko ba gigolo mususu kutuko ba gigolo tozo ba mibali oyo so abani ko linga osika na pesa gagner na bolingo pa na yo abani ko bambo ba monta ngana ipso na ngote pa na ngai tene tanga mobali so bana système esengi akimaka donc yo so la bossa et David sombe la boye ngati na bon tu na so mo se pas la David moni ngabi aux sociétés mais aux hommes bal mabe yo karano sikoyo tutanda kumoko wana mwasi nanga so so la tout donc bilamba to pour bima wa momi nanga ah oui hein donc on la ndenge na sengeli donc bon na faire mo soume wana bien te sengeli tikango esengeli te kozala mais elegande elegados te na solo la ki na ser moko alobi botikela biso mibali na biso bango basepeli ke bazala na bajigolo na bango na ndako bolobela bajigolo bolobela bote alobi bazo sala biso bien soki bango te biso mawa na domaine nyonso na ndako baza bien bazo s'occuper na soki baza na bana bazo kilotika bana na école bazo ko changer ampoule bazo soki likambo ezali bazo kino kotsa bango mikanda tout ça soki alobi ke no zulanga voiture ke no zulanga bino bazo sala yo mobile kimino ko yo kana na sisa na solo nanga balbi mibalo na bazo salisa biso de A à Z. Sikoyo baza na problème te baza bien balingani baza na bolingo malgré babalani te mais baza nanu bolingo buzoba yo lobi buzoba bango ya mo ACP nango Papa Victor alobi marque déposé na ACP nango suka nango apa bandi olela ngana za jigolo poni est ngamu tunanga ngana za jigolo siko baza betula batula penza pondi na zo boye bona za na l'équipe na nzela pe mo chier koza solo ba batula te parce que monta sepeli na yo ndenge mama otolo ba ayebi ka bazolela ayebi ke ayebi famille na ye ayebi bandinga na ye ayebi banani ba umela na ye basali ba 4 ans 5 ans bazaka ensemble siko wana komi wana oya zolela pena modèle wana batikele voilà majigolo mususu ba ezala bajigolo musupe bazali akosalelo musala de AZ moi sikuto atofana na biso kapwandenga edakanga penzana nani bala koloba basela bali na bino moni jigolo wala bolo bana fota bala basi pole bino kam bali moko wana bolangeleka eloko ni bolandela wana kasi eloko nini bola na mbali ka moko bo pese ba mbongo foti na bino oyebi mususu ko eza nango pe baza bango neloko moko malonga ba olandela na bango zali meritika mususu oyebi bazolande wana pe babenga ngo ni Viagra na Viagra soki Viagra te matro mais bazolanda nini malobande soki bandi kokosa awa pono omona ngo keza ya lokuta e ya pasi voilà français penza France na Belgique na awa siko na Suède Svensk karo yelo bas Svensk moko yo et puis la plupart va gigolo tant on soit na langila ko banga na te tomber amoureuse na il faut kaka oui que ba gigolo mingi ba idaka est-ce que beaucoup tanga moi côté positif te ba gigolo exact en tout cas on exact la profit yelo le putain le atika ina bana
soko ke na mosala tikali na bana na yo akokombela ndako bakutela ndako akopangusela ndako est-ce que besoin de moi reconnaissance na bozosala pourquoi yebi kineza otanga osenga yo oboya te ne azosala mpona bolingo mpona bolingo azosisa basentiment na ye ya nzoto azozi place azotya projet na ye alobi nabongisa boye mpo navandisa misisa tokobala na après eza bongo eza mutu na mutu eza na projet na ye moni eloko bongo na soede asusu mibali bana poto bapasi no mibali bapasi bino mibali mibali bana boyebi pourquoi ezala bamindele bamindele kaka na basuédois pourquoi bazotika basi na bango basuédoise bazokende na Thaïlande bazokende na Afrique boye mpona nini aha mpona bino moko bozobebisa basi bango moko bazobebisa alors bamoni comportement ya te tika nakende nanga sikoyo naluka nanga gigolette na Afrique ou bien na Thaïlande quoi donc yango wana bino nde bobongisa soki bolingi bobongisa bajigolo wana batika ki gigolo batika bakoma pesa mibali ya bien nani mwasi na sopeka yo gigolo boye gigolo nde na sopeka vandika gigolo na yo eza mibali mosusu sopeka soka bandele sopeka na basi koma mesh ngaso ya kaso nga o brésilien na sopeka David nakopesa conseil que vanisa gigolo na yo solo la na ye boye bosala ma plan d'action ba projet na bino botala ngoneni gigolo basala ne plan d'action la plupart ba gigolo bakenda ba yaka avant na ramboka mona yo te zela na nina pesa ka exemple moko omoni tant to sali émission ba gigolo téléphone eleli moi simoka bengi à partir ya mboka nini Maroc qui à partir à Maroc a expliqué comment est-ce qu'elle a tombé victime il y a un gigolo et puis le monsieur azara na Europe à Angola elle avait ses affaires qui bien établies là bien installées le monsieur a kosikossié tokekin tout ça basombi le pango et puis la femme avait encore beaucoup d'argent sur elle bien qu'elle sombi le pango nakin ba comme il a toqué des poteaux na kendoska na Maroc na robeng sur na poto moi ça tika na Maroc mobile à côté ya zoni poto na mbongo ya moi si mais la femme là elle est victime mobile na sugere ya mabe et puis mobile d'ailleurs nazo annoncer déjà mobile wana to kotanga kombono wana suga na ye préciser vraiment suga na ye ba to sala mabe na mokilo to efuta maka awa to sala prochaine émission to sala uniquement pour mobile wana et puis à kutani na problème bande ko na biso pe soi-disant ba soki ba memaka bangulu so ba nini mawezate oyo kuta mutu na ba difficulté na ye na bana misi soki bana 4 wana si to zango wana si grave il y a mitema mabe sans cœur azana na bana misatu ya ndeko na bokolaka oyo okute na ye mibale yo bakisi ya yo moko après okamati o escroquer ye wana to lebela ngona nga le premier aboyi mususu pa ye mususu mo mbali wana azapela kimia te omoni nga premier yawe siko bongo ya mwasi yo kamati okene ngona Afrique okotisi bana oya yo tika na Afrique te mama be nga problème za wana nini nga pona ngai conseil ko pesa mala basi mobile za neki toko wala soki ndenge nini wakena soki likolo soki ndenge nini mwasi faut que la mwasi même oza mabe mais na mutu moko alelaka yo boyo ka moi mobali quand même azopesa oui na pas conseil donc atoza moni que na komi désespéré na vie non mutu a point na vie point ko tsa vie point na vie ya mutu te donc moi na mwasi tout so moni mobali so moi ngapo na ngana pesa ko sepa baba si so neti mobali na mukanda te o comprendre na ko linga yo pale boso salaka foye baba okutana ba parents elo ka liboso vite boya biso baba si kutana ba parents so pesi fever soki para boy tika to eso ba parents ngapo na nga omolinga baso balinga na baso bata bato mwindo na stoko so basa mo tuba ngo tubali so alingi yo so oyoka na ba parents te tozala te donc luka d'abord harmonier zala au moins soki para ba parents mobali pesi oh nani nga yo linga yo
bon so linga ah papa faut que pas parent mo ba so linga so linga bolinga solo alors que ça makasi autant mbonga yo bala au moins so bali moi sina yo po boya yi ça va passer surtout ça et là on se souvient ngé pe na soulever wa système moi to vanda ka to vivre ensemble est-ce que ça vraiment malamu yango zo mona basi bazo perdre valeur dans mutazio na facilité bon fanda bino ya to fanda to lo belango bieza ya ka to fanda auto critique alors que awa eza nango bo vandi bo mo bota bana et puis ozo lo ba mobali nanga moi si nanga so moi si a tricher lo ba ke a tricher nga o bala yete so peut totali bien bon mususu e cause la que compte tenu à difficulté ou bien circonstances beaucoup tani le temps que vous préparez moi c'est outi kuna mobile outi ko bosangani place moko bo sala vie ensemble bozo se préparer ti boko yoka na bamso bazo kiniti en Afrique ko sala mariage après bazongi oui là au moins oui ça peut arriver mais il y a de ba o mususu ba vanda pe bana ebele ba ne baza pe na projet wana te ba vanda na bango pona bazo pe ma déjà moi na mobile il ko na wana ko mona o comme vraiment ma be emso mona moko mukie akomi na ndako na ye azwi mobali bazovanda na ye eza mabe mpona nga so mobali alinyo na bolingo solo vanda mpa na yo nga mpe na vandi mpa na nga ti ntango tosala makambo na biso après tovandisika mosiko kobanga wana ezoba eloko te mona afrique bandobala na ndeni ozala mpa baparent na bino na afrique bozoloba bango ane liberté moto ezosala bato bongo na boyi te na afrique bozobenga bango bamushina bazobenga basi bamushina bino bozobenga bamibali soki bajigolo mosiko tosala nde nini basi mpe nga na kopesaka conseil ya basi ke soki oza na jigolo na yo vandisa ye bosala baprojet botana bocha carte sur table bola ba projet na bino quoi pe na kopesa pe conseil na ba gigolo ngana zaka conseiller nazo pesa naza syndicaliste ya ba papa nazo lobela ba papa ming papa tozala pe ba papa tozala pe mibali ozala te ki papa ozali ou ikoti na ndako ya mwasi vraiment ozo sa eloko te ça l'effort zo ba formation tanga okozwa mwa valeur na ki mobali quoi yango te nazali syndicaliste à ma papa mais nazo pesa ma papa conseil mais ma maman pe botala bolembisa ti okoyebisa yo za ko nani te tala ngunda mama boye ngunda na obwakela ngunda biloko libanda otie biloko na biloko libanda c'est que yo poza oyebi que oza na illégalité wana bilama le bwaka mapamba mais ça il va mutema mabe yo mutovani na yeti après obwakela libanda bien sûr kovana na yo mais aussi comme une ndumba mobile ndumba lobby lobby et bon qui ndumba parce que bonne botala monter il y a la gigolo et puis nous et puis tu dois comprendre moi gigolo papa la gigolo on négocie ni c'est non la mushina na Congo ba mushina basi mushina na pote baluki mushina na Kishasa ezalaka mushina na Kishasa normalement ezande nini moi ça zo china mobile mais oya poto et baluki ne mobali nda oshina mwasi et une autre chose nangena soulever bande kona biso ya bamboka lete basoe de bana basi aussi bazolinga mibali ya balibanda olingi mobali na Belgique mobali na ayebi ete état d'âme na ye ayebi te oyebi état d'âme na yete oyebi vi na yete et molingani ofuteli billet obikisi ye basala bon aye o loger mobali na hôtel o même mobile na bar restaurant mais so ba yebani depuis kala so ba yebani depuis kala basala ngo mingi wana ya soloka mwasi okoki okoma na niveau wana ba mama bande ko basi Facebook et Facebook na ma c'est pour ça la moi estimation bala bagalinga basa ba Facebook kabisa basi zo sala babilo ko ani sale maka pourtant déjà msusu mobile ya sengi que non chérie j'ai envie de te voir. Il y a Zoya, ma quantité de gens tout que non, faut moi ça sommer les billets. Bah ça, Belgique na France, on a la question. On a coutu yo tom so chebon même sous ces moi si yemo quoi, une mi bali kana ba Facebook ndé bazo zo. Asombeli coutu billet te. Ami sombeli billet yemoko akie kuna mi futeli hotel yemoko. On a fan c'est ndoa zikawa na gambi kati ona bakende ko soki bakende soko meka ye soki nini loko wana pe yango siko loko wana ezo si sa valeur pa bana basi
autant déjà le longoli makolo na yo ki kotala mobali yo moko futi billet et puis ba séjour na yo moko lia na yo moko mobali a ko respecter yo te et puis a kozata na idée pe ko bala o te et surtout mi bale belé hein o ba sa msusa beba na ye a komi na ye donc aye a tekeli sida akabeli o ya tekeli akabeli sida to lo ba kabeli sida azozo sombongo na yo et puis en plus soit ayebi ceux qui ne za boye en tout cas na lingi yo to sala libala pe ya des gigolo ba comment ça niveau libala basé belé mais c'est une bonne belé quoi ça des gigolo en mariage mariage wane ke nanango musika te ya ba gigolo to yebi ma Pauline et puis on va tu sais que chérie moi je veux rien en tout cas dans un l'autre côté pour le moment tu dois tout faire là attends yebi si obongo ela kisini to mi bala les belé c'est la belé ya yebi si maloko statique kana moko boyeke non efisa mbongo na bala mususu kuto ya defisa ngai to sala bala comme ça naza na bambongo mona ozela na ozongisela yo moi so azape moi ça ni Monique aza moi mais wana eza secret o ba baka azipe mbongo na ya wana ba etula wana o ba baka eza wana cuisine wana biloko babi wana masolo akati na bango wana équipe binote moi si so sali libala ndeke ah chérie na moto ngito bala na biso papa bana na kocha mama pe akocha wana masolo na bango bato lingani sika wana masolo na bango ya kikuku wana secret na bango professionnel bolingo wana etindi telemi yako olimisa hapo na kima njela na po ibala na biso ba congolais ba africain tulekisi trop pour la telemi on va se lancer forcer de bala ko so be monter comme kala msusu $500 na kimi yo ka papa David Belissoso non qui na libala qui a bokoko qui est africain comment tu es comme les lots non grand moment de volité so moi je te kina makambo de volité yango to moni yango to mona batu moi ça sambela ke ten na Facebook oh le lancer de prière côté na nzambe mais na nkuku pour nini pour mobile ça na neti na ngunde na ye mais na beto fa na yo na mbongo na tito sani to bien so péché pour ana mbongo ya kobala te pour passer partie parce que encore fa na poto pour ma mbongo li bala ta 10 000 nga David na ta 10 000 mais au moins li bala c'est procédure pe ouais au moins li bala c'est community bala moko ba osenga mbongo ebele wana li bala wana ba parents balingi na bango te libala ni salama ba sali na bango ngo nanko mais mobali pe en tant que mobali so lingi mwasi na yo honorer mwasi na yo pono lingi David azolo bakekuya ceux qui ont chaka juste olobi ya nini ya ninga coutume banda ne to koli boy to komi boy yo so yo ki bato bana ninga coutume kasi ozolo bana oui en Afrique et ali bo wapi na mboka yo colonie oh mais na mboka c'est na pesa makasu ndoza nungu ndoza nungu bilo mekemike balia bilo ni ndoza bilo ka kutimika omoni Congo veste saka mungwa c'est ça libala ni kufa pour kina racine mais lelo basenga obasengi mwinda kolema mwana misine mwinda boya pesi na boite yoka yango moni ngai ti lelo na bala mondele pona bana kutimu na bango papa na bango bala akopesa soko ebebi oh mondele je veux plus de toi donc j'en ai marre de toi David non bon ça va pas on peut me voir avec les bandes qui non il y a aucune lumière là tu bon nakolo baboya na ndenge discussion papa Victor c'est là donc on a dit que le baso occupe oui na yendo bana ndenge tolobi ke pona basi na mibali oyo bazali kovanda place moko na babalani te eza projet na bango omoni kobala boye so bapesi facture mulai munene eza te ke oza obligé ofuta tout à la fois quoi basololaka okoloba non voilà naza na partie na eko kangali bango bien na eko pesa moi partie le reste ibala nyo
Et le problème, c'est que c'est la raté na boya. Bon, mais ça la marque. Et ça la marque. Mais moi, je vais la valeur. Oui, au moins, il balana. Et ça la manango, sans problème. Mais après, ils ont des conséquences. Pour ils ont des coutume. Après, mutu moko tamsu na kata famille, azale na moi rancune moko pour na libala wana a profiter kana sima. Et ce qui est où mais qui va bien ça et pas ça dans biloko wana. Et comme on parle à pour na coup ya facture et l'équipe na casse c'est comme mobali azana moi c'est paye mon boulot c'est comme ba pesi aussi par exemple oh $3000 mais $3000 et ça na ba famille o ya pena ba boy mais ce qui on a capable de mbobino boza siko place moko bovani siko boko mais parce que c'est pareil mutake pas na ye on ça vendre pas na ye on est la solution T attends si comme il mibali ko comme ko profiter là ko soit jeune faire batou na la botité loko moko te on va ni na moko comme donc beaucoup mais j'aime moi ça mobali mais na foot bloc on biso to bano linga ngote zaki msu ba fille ba ko to ba fille ba za banda ben baté faut comprendre ko to ba bongo te David po ndenge za wana basi ya marque wana l'Afrique to bano benga bango basi baza ba vie moko pasi azunga ka mobali moko ya singa yo asa pas dans une bonne famille yo OK là ba ke côté le bala papa wana likambolo bien vraiment eza vrai donc eza selon situation na situation mutu mususu okuta na situation moko penza catastrophe oza choix te na moni wana toromo kende moi libanda si je ne sais pas un peu la phénomène gigolo et pour vous dire que quand même émission comme kende nasuka to leki c'est vraiment temps et si Dieu nous fait grâce to sous temps ya kolobi la sujet en gros moi juste mot de la fin moi conseil na basi wana oyo bala basi bo pesa conseil na basi wana o ba perdre ki bo moi na bango oyo ba supporter mibali o ba fite la mibali ba billet ba ya mboka o ya zali azu mobali en charge pe ba mibali bo pesa conseil na mibali oyo azwa mbonga moi na facilité donc moi ça obimisa ependa otya loboko boye et pourtant mingi ezalandi loboko moi mobali ndezo pesa ya moi sezoya na boya na solide. Ok, merci pour la parole. Ngai lokola naza syndicaliste ya ba papa na pesika ka vraiment tort na ba papa te mais na pesipe conseil na ba papa que talaka ka ba maman ba déclarer ba lobi ke ba gigolo ba lekiningi papa zala papa lata pantalon à rose thé lata pantalon ya bleu bien noir comme ça contribuer pour aux en moins valeur. Pena ko pesa pe conseil na ba maman oyo bazali ko se laisser faire hein bazo ko utiliser bango vraiment bosolula hein za makamusu bosolula ka et ko ça bien quoi hein vraiment na komona mabeke buba na ko boakela na o alobi bo asali boyo gigolo be a shininga mais ce qui bosololi et ko kende bien wana nde le bananga suka moi je dis rapidement alors le baboué papa maman en tout cas bana basi soko za na bien oza na kitoko pesa kitoko no valeur ni pesa valeur ko lingate ki mobali moko boy soit gigolo moko ba bimela yo bana ole ba mbongo non yo nde folia mbongo papa ilo kona fo sila pona nga fo sila micha esika na yo zala mwasi sala po fier na yo sala lo fundu na yo mobala la na yo senga ikabelo ba bwizo oya awa 30 pouces senga yango c'est ça un problème té donc voilà mala basi to misala moi si na biso continuer toujours ko banda bo poko na biso moi si azala toujours moi si kotika la ko changer té voilà rapidement mot de la fin. Ouais, normalement na kolobaka pona bande kona biso mobali faza mobali otika mobali botika kosakana na basi pona na sima yo profiter et a bien te en plus ba place bo kende bota lobby ya bana bino mwana oyo ka histoire papa na ya zala jikolo ezo sala penda propre te misupe bo subo polisi bana me bolingo otika ngo en tout cas bo changer et pas bande ko na biso basi na loba moi si so moni clarté koyo kano soni te o to fandara pona talaka soni batu ba loba te moi si faut zala moi si faut sepela pe ba honorer yo et rêve moi si nyonso
il faut séparer mobali à honorer exacte que yo moi so fandi o bana no ko dépenser kana mpona mobali donc eza vraiment le comment eza normalité eza anormal et te passer directement dans ta vie mot de la fin rapidement. Bon, mot de la fin eza la représentante bonne basi moi aussi il faut pas qu'on désespérer la vie. Il faut toujours croire un jour au Tobala. Mais ce qu'il faut tambola selon des paroles pour se conseil. Pour bas nous tout na base de na ponete na poto, ba se conseil papa na moitié. Ba mi on va conseil à pasteur. On a bien la thème là. Moi je suis pas la base, il faut que la papa, même papa ce qui t'a amené na poto avec de maman, tu l'as dit la bien été. Ça de papa lobby. Ce gars on va continuer papa. Le papa t'as papa a boui. Vous comprenez? Moi aussi, ah kitoko, faut dire kitoko. On constate, oh kitoko ça m'appelle, parce que pas m'appelle. Donc ça kitoko. Donc moi ça m'appelle à mon couleur la rati. Donc moi c'est toi kitoko, comme ça nengo zali. Ne pas le système à go, yo pesa boy. Boya ye benga na yeme. Kolingati ba moi c'est pour moi kitoko, elle te basket à boy. Pantalon à c'est boy non. Boboko ya Boka. Boboko ya Boka. 3W. Bonjour Bandeko Nanga Nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, Kozapete, Oyo Bomoko ya Mboka. Babi c'est vraiment les lots de d'abandon comme nos centres bêta to senga coalition to senga permission et ça grâce à Patrick Momo digital siko mboka na mboka ya ba kontinango awa siko digital ya solo Patrick Momo ha yekangi masolo ba image oya ni bolu comme Patrick Momo awa makamto za kitoko kitoko lilo toza na système ya digital momo tandela bango bekso balala batika na ko subate check suba bientôt na mbetu donc tala kaka ya bono existait na Stockholm bomoko ya mboka sita makasi bomoko ya mboka za pona bomoko ya Congo bomoko ya mboka pa popi motoki bala lobi botala bomoko ya mboka merci bakosa binote yango nde mikolo yo wana pena to Mathieu Kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3W bomoko ya mboka bino bomona nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi nzambe soko bise misho bongo bino bosa wapi digital momo le caméraman plus suspect au monde mboko to na site ka moko bomoko ya mboka donc soko na site na information vous comprenez.